Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom, shalom. Libota na bana na nzambe. Shalom, bisika nyonso tozwami. Shalom, shalom. Bien-aimés, les attaquants et les attaquantes de Jésus-Christ. Er nabiso ya mayangani ekoki. Benga papa, benga mama, to sangana pona. Lo sambo nabiso ya tongo ya lilo. Yango anatang ozo kota, ozo eme, ozo partaje. Zwata ya ko partaje, po na kope sa pe bande ko chance. Oyo biso tozwi, bango pe bakota nabiso elongo na tongo na lilo po na lo sambo. Partaje, eme, partaje, eme, partaje. Shalom, mama. Marie-Louise Diengo, shalom. Glody Mayombe, shalom, shalom, visikanyon sobozali, partagez, aimez, partagez, pongo nganabiso ya prière et koki. Na pamboli bino banan anzambe, na pamboli yo mama Sonia Sala, shalom na yo visika ozali, zambe na lola a pambola biso. Shalom mama Roxane Mouyembe, éternel Dieu nous bénisse. Oui, nde konanga toye liboso na nzambe pona losambo na biso ya tongo ya lelo kolo Yesu apambola biso. Bande kona tongo ya lelo tozo continue toujours na thématique na biso tout est possible avec Jésus-Christ. Tout est possible avec Jésus-Christ sous thème na biso ezali Jésus-Christ est ma délivrance. Jésus-Christ est notre délivrance. Pambate, nzambe oya kokana nyonso ezali kaka Yesu Masiya. Nzambe oya salaka nyonso ezali kaka Yesu Masiya. Yango wana toye, biso bato tozana mikakatano, biso bato tozana ba problème, tozana ba difficulté, Yesu nde akokangola biso. Amen. Bien-aimé, wana tofungoli ba Bible na biso. Tofungoli ba Bible na biso na livre ya Exode. Exode chapitre 3, verset 7 au 8e verset. Exode chapitre 3, 7 au 8e verset. Parole du Seigneur. Wana totangi. L'Éternel dit: j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Et j'ai entendu les cris qu'ils lui font pousser ses oppresseurs. Car je connais ses douleurs. Huitième verset, partie A. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter dans ces pays, dans un bon et vaste pays. Dans un pays où coule le lait et le miel. To beteli liloba na nzambe maboko. Betela le roi de roi maboko. Betela parole de Dieu maboko. Betela Jésus-Christ maboko na tongo na lilo. Amen. Bien-aimé. To tangi ngai na bino liloba na nzambe ndenge lobi na biso clair. Nzambe amoni. Ba kri, oyo ba oppresseur na biso, ba zo faire souffrir biso. Nzambe ayoki, kri ya douleur, ko mata na trône na ye. Nzambe ayoki, ko lela ya ngai na yo na se na moi oyo. Nzambe ayoki, pasi, oyo maladi wana, eza ko faire yo. Nzambe ayoki douleur oyo ba collègue baza ko sala yo. Nzambe ayoki souffrance oyo libota e imposa yo na sena moi oyo. Nzambe alobi na biso na tongo na lelo akiti. Nzambe alobi na biso na tongo na lelo akiti. Pona ko kango la biso na mikakatano oyo. Pona ko delivre biso na ba oppression oyo. Pona ko kango la biso na ba maladie oyo. Pona ko kango langana yo na pauvreté oyo. Pona ko kango langana yo na célibat oyo. Pona ko kango langana yo na ekomba oyo. Bete la Jésus-Christ maboko.
Bien aimé Jésus-Christ a quitté na tongo ya lelo. A quitté na tongo ya lelo pour ayoki kolela. A quitté na tongo ya lelo pour ayoki douleur. A quitté na tongo ya lelo pour ayoki souffrance. Ndeko nangai. Tangu Yesu akitaka makambo bongwanaka. Loba amen. Tangu Jésus-Christ akitaka nyonso échangeaka. Tangu Jésus-Christ akitaka nyonso ezwaka sens. Yango na tongo na lelo. Nazali bouche autorisée. Oyo Jésus-Christ a utilisé pour na yebisa oke asi akiti. Prière oyo sali. Ba jeno yo sali, ba ngomba oyo mati, bikila oyo zui, Yesu ayo kilo sambo. Akiti na tongo na lelo. Akiti po na nini? Akiti po pangu sama ya misu na yo. Akiti po tombo la elongi na yo. Akiti po longo la yolo boko na litama. Akiti po abeli saba pota ya motema na yo. Akiti po asekisa yo. Bien aimé, eloko nini ezo tungisa yo? Eloko nini ezo lelisa yo tango molayi? Eloko nini esilisi yo espoir? Eloko nini esilisi yo makasi? Eloko nini etie yo mutu na se? Eloko nini ezo kisa oposa na motema? Soko kanisi kaka maya misu komi kokita. Soki otali kaka estoma yango ane mati douleur. Soko kanisi kaka, tension yango ane mati. Me Yesu aye na tongo na lilo. Bien aimé, eloko moko te tika la kastatike. Bible zolo baboye. Aucune circonstance ne peut rester constante devant sa main puissante et agissante. Loba amen. Yesu akiti na loboko na ye, pona ko bimisa yo na prison ya fami. Yesu akiti na loboko na ye, pona ko panza etuluku ya banguna na yo. Yesu akiti na loboko na ye, pona ko tombo la yo, ko vandisa yo na kiti na yo ya bokonzi. Toleli mingi bien aimé. Bible lobi venez à moi. Vous toutes qui êtes chargées et fatiguées, et moi l'Éternel, je vous donnerai du repos. Tika ete Yesu apesa o repos na tongo na lelo. Tika ete Yesu apesa kimia na motema na yo. Tika ete Yesu akango la bana na yo. Na kwichu ya masanga. Yesu akango la mobali na yo. Na kindumba. Yesu akango la yo. Na lokuta. Yesu akango la yo. Na misala ya mabe. Oh na de. Jésus Christ. Yaya Yesu akiti. Yesu akiti pwa yoki kolela. Bible zolo ba mato inaye. Ezali mosika tepo na koyoka. Miso na ye kufa tepo na komona. Pelo boko na ye. Ezamo kuse tepo na kosala. Yango ana akiti. Akiti. Ponga ina yoto zwa lobiko. Akiti, ponga na yoto zwa kimia na motema. Akiti, po esengo ela tanzoto. Akiti, pona kobelisa bapote ya mitema. Yaya bazomo na ngana oto zo tambola. To lati kitoko, to tie parfum cher, ozo roule karos, me motema esi ezoka. Motema ezana bapota, soki bafungolaka, nde basparadra esi etondi motema. Parce que ozo loba na likamboyo, nani akokangola nga. Na maladi oyo, na kei Inde, na kei Chine, na kei Belgique, na kei Canada, na zobika te, Yesu, nani akokangola nga. Pona kobota oyo, na sali insémination, tentative na sali trois fois, échec kaka, balobi eko simba te, nani akokangola nga. Libala oyo, ba fami bavandi, bana ya, ba, bande kwa papa bavandi, bande kwa mama bavandi, ezo simba te, nani akokangola nga.
Musala oyo nabundi na se sacrifier na suyer na mouiller mais balobi yote nani akokangolanga yaya mitune za ebele atana ona yobi awate yoza nango kati na yo menga na yebi eloko moko nga na yebi eloko moko elombe mobali Yesu Masia soki atelemi nyoso ekati soki atelemi nyoso ezwi sens soki atelemi nyoso ezwi makolo na mona te bisika nini Yesu akenda aishua na mona te na Bible eloko moko Yesu asala esimbate na mona te bitumba moko Yesu abunda balonga ye yango Yesu akiti na tongo na lelo ayeko tuna ayeko kata likambo na yo le juste juge akiti le défenseur akiti le rédempteur libote se sundoli yo eh biso to kokali sute to sali nyonso toke ina ena bopital nyonso, to uti campus, to uti HJ, toke cinquantenaire, balobi mwente. En tout cas, mbongo pe, ezali susute. Mais yoka Yesu alobi nini. Il est descendu pour te délivrer. Loba amen. Yesu akango la ona oppression. Yesu akango la yo na souci. Yesu akango la yo na maboko ya banguna na yo. Basi basali makita. Basi bate basangani. Balobi bilia ki ebi koki. O se retrouve na kan ba diversaire. O se retrouve na piejo bango ba tiela ki yo. Bazo yemba, bazo bina. Basi ba bongami. Ba ebi kaka ketongo o ya lelo akola mukate. Ba ebi kaka journe ya lelo soka bimi bako yo kasango. Ba ebi kaka natongo ya lelo esilipo na ye. Mais babosani, nanyo azalaka na ngambo na yo, nanyo azalaka na esika na yo, nanyo akota kalikambo na yo, nalikambo etali ete, na esika babengi ete, ayaka e, Bible bengi l'omniscient, l'omniprésent, l'omnipotent, loba amen. Esika nini ango yo bakangi yo o Yesu akoki okota te. Esika nini ango batye yo o Yesu akoki komona te. Yango na tongo na lelo to ye po na kobondela. Bible ezali clé passe partout. Porte moko te kangama kaliboso ya prière. Kadena moko te kangama kaliboso ya prière. Chaîne mon côté et kanga makaliboso ya prière. Yango te ye na tongo na lelo. Nzambe ya makoki nyonso. Akango langa na yo. Yambe ya makoki nyonso. A delivre nga ina yo. Bible zo le banini. Na Jérémie chapitre 39 verset 17. Jérémie 39 verset 17. Bible lo biboui. Mais je te délivrerai en ces jours-là, dit l'Éternel. Et je ne te serai point livré entre les mains des hommes dont tu as peur. Le bas, amen. Bato zo banga wana, yeso okango la ona maboko na bango. Bato yo zo banga wana, eh, se bakuti ngawa, bilia kinga bikoki, eh, nzambe nangai, tala bango wana, bako mi pembeni. Les Égyptiens que tu vois aujourd'hui, tu ne les verras plus jamais. Oppression ozo mon alelo, lobi eko zalate, parce que yeso akiti deja. Makambo ozo mon alelo, lobi eko zalate, parce que yeso akiti deja. Bitungisho ozo mon alelo, lobi eko zalate, parce que yeso akiti deja. Célibat ozo mon alelo, lobi eko zalate, parce que yeso akiti deja. Maladie o balobi eza incurable. O minganga balobi, tozana ki cité, lobi eko zalate, Yesu akiti déjà, loba amen.
Yaya Yesu akiti deja. Eloko ezo bangisa o wana. Yesu akiti deja pona kolongola. Yesu akiti deja pona kokabola yona yango. Yesu akiti deja pona kotia mundelu na katikati. Entre yo na ba diversaire na yo. Yesu akiti deja pona komatisa ona kiti na oya bokondi. Yesu akiti deja pona kokotisa ona ndakuno ya libala. Yesu akiti deja pona kopesa o mapasa. Yesu akiti deja pona komema yo. Bisika tata na wakomate. Bisika mama na wakomate. Bisika libota na wakomate. Ne bisika Yesu aye pona komema yo. Loba amen. Bien aimé. Yesu aza malamu. Ngana yo topona bon par. Topona esika ya malamu. Na tongo ndenge tani boye. Yaya ba misusu ba keko loba na banzungu. Na tongo ndenge tani boye. Ba misusu ba keko loba na ba toilette. Na tongo ndenge tani boye. Ba misusu ba ke kosaka na ba cimetière. Ba misusu ba ke kosaka na bibale. Ba misusu na tongo nenge tani boye, ba keko kuta na mama mbikudi, na papa sukolanga, na mama salanga, na yaya zongisanga. Po affronter journée, talab exercice ba keko sal. Me yo, oye nesika ya malamu, mabele kitoko, mabele malili, mabele ezo produire. Oye bisika kitoko o ezali Jésus Christ. Oye bisika o ezali Jésus Christ. Ta l'avantage o zanango. Ti yasi sara koloba na nzungu, yo Yesu asi akitaki asali. Ti yasi sara koloba na wese, yo Yesu asi akitaki asali. Bible ezo loba nini? Na Proverbe, chapitre 29, verset 2. Quand le méchant domine, le peuple gémisse. Bien aimé, ozo gemir po bimina libote ya bondoki. Libote ya batu balakela mabe. Libote o ekangama ba chen. Libote o ezala ombre ya bondoki. Libote o esimbama na maboko ya Jezabel. Libote o esimbama na maboko ya ba Pharaon. Libote o esimbama na maboko ya ba Exode. Yangwana yozo gemir. Me, bango babosa niete yoza na nzambe na bomoi. Nzambe nanga, nzambe nanga, koti kanga ite, na maboko ya banguna nanga ikolo sunganga. Nzambe nanga, nzambe nanga, koti kanga ite, na maboko ya banguna nanga ikolo sunganga. Bango bako makoloba, lobiko na ye wapie, tokota la soki nzambe na ye akosunga ye. Batelinga maboko na sima, bazali ko swamino. Bakange linga motema pongana longate. Babosani nazana nzambe, mosungi na koka mwa. Mosiko linanga ya telemaka na suka. Telema, telema, telema yo sala. Telema banguna nanga iba kufa soni. Telema, telema yeswe, telema yo sala. Telema banguna nanga iba kufa soni. Yesu aye po banguna na oba kufa soni. Bango mtu balobaki eloko tosalie na butu ya lelo. Na tongo akotana te. Tozoze la bachombo. Ebeta. Tozoze la batelefone sone. Babenga apike kriz. Babenga alali na morge. Babenga almonanite. Babenga bakangakie. Babenga azwaki lisasi. Babenga bakatakie lishete. Yaya bakamwe. Bakamwe ke natongo alelo la muki lisusu. Makamu nyoso to sala kie wana la muki. Na la muki po elombe azana ngambo na ngai. Elombe Yesu Masihi azana ngambo na yo. 2024 oyo bako yo kasoni.
2024 oyo bakomona yo ko matayaya o ezali année ya lumière o ezali année ya lumière 2024 ezali année oyo biso tozolonga makambo bango basala ki na butu wana bango bayeba kikake na tongwa ba telephone tango ezolela mingongwa batu bazolela deja bazo zela mauvaise nouvelle na par na yo menzambe oyo akota kalikambo ya bana na ye aye ko delivre yo aye bisyo tombo la mutu apangusi yo ma ya misu abelisi bapota ya mitema asimyo na loboko yo na ye bozo kende oeza ane ya elonga oeza ane ya victoire oeza ane ya recite oeza ane ya makambo ya simba kite na nonde zo simba oeza ya biloko zwa kite na nonde zo zwa oeza ane ya makambo e bonga kite na nonde zo bonga makambo eza nga ki sens yesu ape sens na 2024 oyo na 2024 oyo za molongi na 2024 oyo yo za mutu munene na 2024 oyo bakotanga kombo na yo na 2024 oyo bakolobela yo na radio bakolobela yo na TV bakolobela yo na journal bakolobela yo na Facebook bakolobela yo na YouTube parce que Yesu aye ko changer Yesu aye ko bongola loba amen. Bien aimé, année oyo, eza année o me malisusu rythme na yo ya ne pasete. O biso na fami na biso, to bala kate, o biso na fami na biso, mutambongo azala kate, o biso na fami na biso, to bota kate. Te! Yo zo sala exception po yo za nzambe na bo moi. Jésus Christ ayaka ko abolir ba loi. Jésus Christ ayaka ko kweisa mibeko. Soki bango ba bota te, yo ko bota. Soki bango ba bala te, yo ko bala. Soki bango ba sala te, yo ko sala. Soki bango ba mata te, yo ko mata. Soki bango ba simba te, yo ko simba. Loba amen. Ane oyo, eza ane ya souplesite moko na ebisi yo. Ane oyo tozo force te. Toza ki ko force na bikeke o eleki, po toza ki na nzambe te. Toza ki ko tatone na ba epoko eleki, po toza ki na nzambe te. Me ane oyo, Jésus Christ ende aza priorité. Ane oyo, prière ne eza priorité. Bible zolo ba, recherchez premièrement la justice et le royaume des cieux. Et tout le reste vous serez donné par-dessus. Yango touro to changé système de jeu. To yena nou koluka Yesu. Oye, tikali to kozwa lokola matabisi. To yena nou koluka elongi ya le roi, le roi. Oye, tikali to kozwa lokola matabisi. Eko landa biso yango moko. Eko landa biso yango moko. Ema, ebenda ka plastiki te. Ema, ebenda ka kaka libende. Ema, ebenda ka kake loko wa motuya. Na mona nanu te ema ebenda papie. Na mona nanu te ema ebenda libamba lokuta. Ema ebenda kakaka libende. Ebenda kakaka fer. Bible lobi l'onction attire. Ane oyo ifo sala makambu différemment. Ane oyo ifo kende nango nanu ndenge mususu. Makambo différemment nana zo ebisa yo okende na Jésus Christ yende a facilitaka c'est le facilitateur okende na prière po yango nde epesaka forme na biloko ezangi forme epesaka sens na biloko ezangi sens epesaka kimia na biloko ezangi kimia tangu Jésus Christ a telemaki ba disciple bazolela Yesu olali bato yangoyo ekomi kozinda mai esi ekoteli biso mbonge yangoyo tangu Yesu Kristo atelemaki alobi tetwa tangu alobi tetwa wana na mai na mupepe na mbonge bango nyonso nye ne loko ayeko sala na tongo ya lelo. Ne lelo kwa yeko sala na tongo ya lelo na vina yo. Ayeko kanga. Makelele nyonso. Ayeko kanga bambonge nyonso. Ayeko kanga mipepe nyonso. Po apesa kimia. Le repos se trouve entre le main de l'Éternel.
Le repos se trouve entre les mains de Dieu. Repos yozo ke ne koluke pa mobali ye mokwa zana ngote arope soni. Repos yozo ke ne koluke pa mwasi ye mokwa zana ngote akope sa onini. Bisonyo sa tozo dépendre na être suprême. O ezali Jésus Christ le roi de rois. Changer de marche. O komon na pe makamu na o eko changer. Tamu yozo sa la programme na makambu ya nzambe. Nzambe pe azo sa la programme na makambu na yo. Bible zo ba rechercher l'Éternel pendant qu'il s'y trouve. Yozo kende ko luka nini. Et lo ko zo luka na so ko luki ango na Jésus Christ te o komon na malonga te. Et lo ko zo luka na so ko luki ango na le roi de roi te o komon na malonga te. Yaya tozo tanga verset à souka poto lingito bonde. Bible zo lo ba nini. Na Michée chapitre 1er verset 3. Car voici, l'Éternel Dieu sort de sa demeure. Il descend. Il marche sur les hauteurs de la terre. Bête la parole de Dieu, ma beau. Yesu akiti. Na demeure na ye. Yesu aye kotambola. Likolo ya maladi na yo. Yesu aye kotambola. Likolo ya ba oppression na yo. Yesu aye kotambola. Likolo ya kolela na yo. Yesu aye kotambola. Likolo ya chômage na yo. Yesu aye kotambola. Liboso ya mikakatano na yo. Yesu aye kotambola. Liboso ya nyonso ezolelisa yo. Yango wana obeteli Jésus Christ maboko. Betela le roi de roi maboko. Oya kiti na tongo. Pona ko changer histoire na yo. Oya kiti na tongo. Pona ko pesa esengo. Oya kiti na tongo. Pona ko pesa kimia. Amen. Eh. Car voici l'Éternel sort de sa demeure. Eh. Yaya yeso kita na demeure na ye. E bongo yo zalaka lo lengo zali. Non. Nzambe wana tika kabilembo. Bisika le kakatika kabilembo. Na tongo lelo lingi yesu atike lembo nini na vina yo. Po mokile yeba kia kitaki. Atike lo e lembo nini. Yomo komitala o lingi yesu na tongo lembo nini atika na vina yo. Po asi akiti. Atike lo lembo nini. Nga lingi atike yange lembo ya monte. Batanga kombo na ngai. Na mata. Nga na ebi ya yote yanga inde. Na lingina mata ee. Na kome sika tatana nga komate. Na kome sika mama nga akomate. Na simba o libota nge simba te. Nde yango na ligibi lembo yesu atike langa. Po o ezali aneya. Tout est possible avec Jésus Christ. Yango na lingi. Plaso na ishuwa ki lobi. Le lolo kwa na ena Jésus Christ. Makambo change. Plaso e simba kite lobi. Le lolo kwa na ena Jésus Christ. Makambo change. Po Bible. Ezolo bana nombre chapitre 29 verset 19. Dieu n'est pas un homme pour mentir. Nokwa kosa yo po aza mutu. Bo frère a kosa yo ki akosala lelo ba démarche à voyage po aza mutu. Patron a kosa yo ki okozwa promotion po aza mutu. Yaya kosa yo ke ndako wana na tiana kombo na yo po aza mutu. Mais Dieu n'est pas un homme pour mentir. Ni le fils de l'homme pour se repentir. Yango makambo alobi na tongo ya lelo. Zwango na toute considération. Peyo komo na makambo eko salama. Parce que ba yaka na nzela ya Jésus Christ. Na nzela ya kondima. Yoko kite oyo kaliloba na nzambe. Yomo koza na doute. Yoko kite oyo kaliloba na nzambe. Yomo koza kondima te. Yomo ko tchaba mirmir. Yomo ko tchako banga. Biloko wana e anilaka ba resultat ya foi. Il faut qu'on dise que makambo na eko sala na tongo awa Yesu aza pe akosala nde yango komona bilembo ya misala na ye. Amen. Bien-aimé bisika ozali to bongami na prière ozo kende ko pambola liloba ya tongo ya lelo to beti maboko to bondeli kolo Yesu na eko pambola lilobo na eko pambola lilobo lobelinga na tongo na lelo tika ete nzamba lola okumisama tika ete nzamba lolo pambola ma. Merci pour yo kiti pour na ko changer ba donner na nga.
Merci pour le kiti pour na kobongo la vie nanga. Merci pour le kiti pour na ko délivrer nga. Merci pour le kiti pour na ko changer situation nanga. Yango na tomboli yo na kom na tongo na lelo. Yango na kumisi yo pour za malamu au nom de Jésus-Christ. Oui nde konanga. Moment na biso ya prière et koki. Oyoki liloba na nzambe. Oyoki makamunini nzambe alingi ko sale la ona tongo na lelo. Yaya, makambo yo po salama, makambo po ezala facile, makambo po vivre yango en un temps record, ezo senga biso vie ya repentance. Ezo senga na yo otala lolenge nini otambu samaki. Otala lolenge nini ozo mema vie na yo po makambo Yesu ayeko sana na tongo ya lelo e monana e lata nzoto. Yaya ozo senga maona nzambe. Bible lobi na biso na Matthieu chapitre 3, verset 7, partie B. Race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir, produisez donc du fruit digne de la repentance. Bien-aimé, repentance n'est même pas un fruit digne. Yébi sanzam benatongo na lelo. Yaya nandimi. Makamunyo so diable a lobi na tina nangai, combien même il est le père de mensonges à cosité. Pona moyibi penda na yibaka, maboko nanga na poche ya mobali nanga na mona te, sac na fungoli, pantalon na koti siliboko, porte-monnaie na koti siliboko. Lokuta kotonga, moko koswa na kolula, nyoso ana kakanga, menaye kolela mawana yo, beta maboko, senga mawana nzambe. Kolo Yesu na ye na tongo na lelo. Yawe yo kelanga mawa. Yesu limbisa mabe nanga. Naza moto na masumu yawe. Naza moto ya lokuta. Moto ya moyibi. Me Bible lobi nangai. Tu es venu pour le pécheur. Yangonga na ye ko sopa motema. Yangonga na ye ko talisa oba faiblesse nanga. Yangonga na ye ko talisa oba erreur nanga. Naza moto ya kolula. Naza akana decision fixe te. Limbi sangai, limbi sanga pona lokuta, limbi sanga pona koboma bato, limbi sanga pona ba faux témoignage, limbi sanga pona ba critique, na tonga kabasali na yo, na silisa mama lopangu poso, na silisa ba lokater poso, yawe nga moto ya litio, nga moto ya mafinga, na ye komiki tisa liboso na yo, oyo kelanga mawa, o limbi samabe nanga, mousala nanga kodongo la ba kolegi nanga, mousala nanga kodongo, murmurer na sujet à patron nanga mosa nanga ko murmurer na tina ya mobali nanga na linga ka baseme ki nanga ite na linga ka bokilo nanga te Yesu yokanga mawa limbi sangai limbi sama benanga na linga ka bana ya mobali nanga te na linga ka bana ya mwasi nanga te bale ki nanga na boko la kana motema mibale yawe yokanga mawa yo yebinga malamu o yebi motema nanga yango na eko mikitisa. Nazane loko wako bomba liboso na yote. Nazane moto na masumu. Ata na bombi. Yo sonda kaba profondeur pe barin. Yangona yeko sopa motema. Oyo kangama wana tongo na lelo. O limbi setambo li nanga. O pardonne ba erreur nanga. O pardonne ba faute nanga. Na sengi mawana yo. Na lambe la kamobali nanga biloko na regle. Na lambe la kabana ya mobali nanga biloko na tchengenza. Yesu yo kamawa. Yesu limbi sanga, efface ba erreur nanga, efface ba faute nanga, lelo soki makambozo simbate, ponga moko naza, en tête ya malheur nanga, nazo pesa apparence mususu, mena motema, naza moto mabe, naza ndoki, na pumbwa kana butu, na tika kamobali na mbetu na keko loka. Na tika kamwasi na mbetu na keko loka. Na sala kamisala okitizme. Yesu limbi sangai. Na lima kombo na yo. Menazana basinga na loketo. Na bomba biloko na sea mbetu. Na kunda biloko liboso ya lopangu. Kolo lokanga mawa. Kolo pardone ngai. Kolo limbi sanga. Limbi sabana na ngai. Na bota bango na impidisite. Na bota bango na tricheri. Bana na yana bango. Eza ya mobali na ngate. Na pesa ebano eza ya yete. Yesu yokanga mawa.
limbisa mabe nangai, limbisa ba erreur nangai, limbisa ba faute nangai, na mitiaka misapi, nga moko na mipesa ka plaisir, na sengi mawana yo, elokalize ngai, na tongo na lelo, limbisa bana nangai, mabe nangai kitana bana nangai te, masumu ya ba paranga na futa yango te, na eko senga mawana yo, ekita lelo, liboso na bomoi nangai, na ndako nangai, na bana nangai, na musala nangai, limbisanga na ba pacte na sinya, tomelana makilana mobali, tomelana makilana kamarade, na bimana nganga e, Yesu yo kanga mawa, bakatanga banzoloko, pona kenda kaliboso, ba baby sa vinangai, ba lebelanga mabe, papa yo kama wa limbisa, sopa mawa, sopa mawa. Au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, wana zo kende ko senga, makila na Yesu, epeto la yo na tongo na lelo. Bible lobi na Jérémie chapitre 33 verset 8. Je le purifierai de toutes les iniquités qu'ils ont commises contre moi. Loba amen. Tala bolingo nzambo. Tala bolingo nzambo. Nani akoki ko limbisa yo ko leka Jésus-Christ? Nani akoki ko efase ba erreur na yo soki makila e Jésus-Christ te? Loba Yesu purifienga. Yesu sukolanga. Makila na epeto langa. Makila na engengisanga. Beta maboko bondela. Le sang de l'agneau. Le sang qui ôte le péché. Le sang qui lave. Le sang qui justifie. Le sang qui vivifie. Le sang qui purifie. Sukola vinanga. Sukola bomo inanga. Sukola corps, âme, esprit nanga. Peto la miso nanga. Na masumu ya kotala. Peto la mato inanga. Na masumu ya koyoka. Peto la munoko nangai. Na maloba ya mabe. Peto la motema nanga. Na doute, na murmure, na peur. Peto la maboko nanga na impurité simbaki. Peto la makolo nangai. Bisiko ekotaki. Yawe yoke nanga mawa. Yawe limbi sanga, makila na we suko la vi nanga, makila na we peto langa, na sengi le sang de l'agneau, na sengi le sang de Jésus-Christ, e kita lelo, e no kambula, na vi nanga, na ndako nanga, na bana nanga, na lopango nanga, na musala nanga, na bakisi nanga, makila na we kita, pona ko suko la, ba rendez-vous, ba nzela, mitu katoko mata, Yesu makila na yo, e peto langa, na meli makila na yo esukola libumu nanga na meli makila na yo na meli sibana nanga makila na yo na sukoli makila na yo elongo la batache ba point de contact o lisumo tiki kati na bomo inanga le sang de Jésus sukola biso topeto la mae tengengisa mana makila na yo to sikola mana makila na yo au nom de Jésus Christ. Bien-aimé, Bible zolo banabiso boye. Na Daniel chapitre 2 verset 22. Il révèle ce qui est profond et caché. Il connaît ce qui est dans les ténèbres. Wana molimo musanto. Eloko nini yoko bomba liboso ya molimo musanto. Ezalite. Parce que il est le révélateur de choses cachées. Loba molimo musanto. Yaka. Ngai moko na kokite Bible zolo ba sans le Saint-Esprit nous ne pouvons rien faire. Molimo mosantu yaka kokambanga. Molimo mosantu yaka kotambusanga. Molimo mosantu yaka kodirigenga. Molimo mosantu yaka kolobelanga. Beta maboko belela molimo mosantu. Esprit de Dieu, Esprit du Tout-Puissant, kita na tongo na lelo, yaka kosala kati na vi nanga. Molimo mosantu kutana nanga. Zwa kiti ya bokonzi, vanda na bomo inanga. Conduire bapa nanga, molimo mosantu, révèle-toi en moi. Yaka kotali sa makambo bombama. Yaka kotali sa makambo ngana mona kate. Molimo mosantu, yaka kolongo la ténèbre, o vanda na vinanga. Nalingi pole na yo, engengi sa vinanga. Nalingi pole na yo, engengi sa bon mouinanga. Nalingi pole na yo, engengi sa bana nanga. Nalingi pole na yo, engengi sa musala nanga. Nalingi pole na yo, engengi sa libota nanga. Molimo mosantu yaka, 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 molimo mosantu yaka.
Tobeleli molimo yaka, tobeleli molimo kitaye, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, yaka yaka lelo yaka, yaka lelo yaka, molimo na moto yaka, yaka lelo yaka, molimo mosantu yaka, yaka lelo yaka, tango ya bana yaka, yaka lelo yaka, kitana moto yaka, yaka alléluia. Bien-aimé, Bible Zoloba na Esaïe chapitre 12, verset 2. Voici Dieu est ma délivrance. Je serai pleine de confiance. Ozoloba molimo mosantu. Kitana moto na yo. Yaka kozi kisa. Chene nyoso e kanga vinanga. Yaka kozi kisa. Condamnation nyoso e blokanga. Yaka kozi kisa. Maloba nyoso e kanganga. Yaka kozi kisa. Maladi nyoso e umela. Oe zanga kisi. Nenge nyoso na sali e simite. Molimo mosantu. Kitana moto na yo. Tumba yango beta maboko bondela. Moto ya molimo mosantu. Yaka ko delivenga. Bible lobinanga. Tu es ma délivrance. Yango na sengi moto na yo ekita ezikisa ba chaîne ya famille ya papa nanga ezikisa ba chaîne ya famille ya mama nanga otanga vi nanga otanga musala nanga ezika na moto maloba nyoso otambola kananga pona mona bola mute moto na nzambe tumba yango tumba maloba ya malédiction o baloba na naissance nanga o balobela kanga butul pe moy o balobela kanga na boteli ya famille o balobela kanga na banzungu ya famille ezika na moto na nzambe maloba nyoso o tambola kananga o bendela kanga malheur o bendela kanga kolera o bendela kanga ba problème ezika na tongo na lelo na moto ya molimo mosantu moto ekita etumba maloba ya quartier maloba ya veni maloba ya condamnation décision nyoso o mokili ya molili ezwa na vie na nga lelo yamba moto lelo zika na moto lelo pela na moto lelo zika na moto na tindi moto na nzambe ekende kotumba maloba nyonso we vanda pona kokanga nga we vanda pona kokondane vie na nga we vanda pona kobundisa nga ezika lelo au nom de Jésus Christ. Luc chapitre 12, verset 2. Il n'y a rien de caché qui ne doivent être découvertes, ni de secrets qui ne doivent être connus. Loba amen. Ozo loba moto ya molimo mosantu. Kene kotumba eloko nyoso ebombama na vie nanga, na vie ya bana nanga. Na vie ya mobali te ya mwasi nanga. Eloko nyoso tenebra bomba na ndaku na biso. Eloko nyoso bakundela nga na biro. Eloko nyoso bakundela nga na lopango. Moto na nzambe ko rate yango te lokalize yango tumba yango na tongo na lelo beta maboko bondela. Moto na nzambe kende ko tumba eloko nyoso we batama na libumu nanga we batama na motema nanga we batama na nzoto nanga moto na nzambe lokalize yango cible yango pe tumba yango eloko nyoso we batama na vie ya bana nanga yango lele komisa bango mutu makasi yango lele komisa bango badiambere ekomisa bango bakuluna ekomisa bango ba inconscient ekende kozika na moto eloko nyoso bakundela nga na biro bakundela nga na ndako bakundela nga na lopango na tumbi yango na moto na nzambe eloko nyoso babomba na se ya mbeto ezika na moto na nzambe kanali nyoso esika batia yango esika bapoza yango moto moto na nzambe lokalize elembo nyoso ya bondoki ebatia na nzoto na nga ebatia na elongi na nga ezika lese lese kita tumba kita kausa kita zikisa bondoki nyoso ya molili esalama na nzoto na nga eloko nyoso babomba likolo ya vie na nga batia na kati ya nzoto na nga lelo eyamba moto ezika na moto epela na moto ezika na moto epela na moto au nom de Jésus Christ. Bien aimé, titre na biso ya lelo zalaki Jésus Christ est ma délivrance. Yaya prison nini bakoti sayo. Prison nini bakoti sayo. Monde ténèbres zana ba prison ya ndenge na ndenge. Bakokyo koti sayo na prison ya Zamba. Ya se mabele, batyo na prison ya Kindumba. A
ata olingi oti koko kakate parce que za prison o bachayo okosale loko mususu te okosa aka kindumba po prison na yango wana bachayo na prison ya moyibi ate loko za ya yo moko me ozaka na tendance ya koyiba yango basombeli yo maintenant ba pesi yote me yo si oke koyiba prison nini bakoti sayo bako kyo koti sa ope prison en célibat yango mona ka ba fiancé ya ndenge ya mundele ya mwindu ya pembe ya mulayi ya mukuse e panza na kakaka po prison na yo oza célibataire ba pesa o prison nini ba tia na prison nini yo prison na yo oza ekomba donc ata o lukizemi e kokota meko bima kaka yo koki ko simba mwana te po muto azaka na prison azaka na mwana te yo zana nuko dependre yo ke ko zo esu muto a dependra na yo e ko simba te soit zeme okota te soit lelo myome lelo kiste lelo fibrome lelo ba kiste ovarienne donc ba complica ko bota na yo suka suka regle ko te katana po yangonde prison na yo yo zo beta maboko esiko zali ozolo ba moto na nzambe kende ko bimisanga na ba prison nyonso ba koti sanga na yeba yango te na bima buka ba porte ya prison nyonso buka ba chaîne ba cadena nyonso oye kanganga na prison molili e buka na natongo na lelo beta maboko bondela au nom de Jésus Christ na tindi moto na nzambe e kende ko localiser prison nyonso oye ba koti sanga na famille ya mama na famille ya tata prison ne buka na bakadena ne panzana bachenu ane katana na moto na nzambe bimisanga na prison ya mai bimisanga na prison ya zamba bimisanga na prison ya nzete na prison ya cimetière na prison ya cave e bima na bima na prison ya bondoki delivrenga na tongo na lelo na moto na nzambe bimisanga na ba prison e kanga bomoi nanga ezala na village natal ezala na nzungu ya famille ezala na libumu ya siapa nabima nabima moto na nzambe bimisangai na prison ya famille ya papa nanga na prison ya famille ya mama nanga bakondanangai na instabilité bakondanangai na rompwaka bakondanangai na avancete prison ebeba moto kita tumba prison nyonso ekanga bana nanga po bamona bolamu te lelo nabuki yango na moto na nzambe lelo napanzi yango na moto na nzambe ba prison ya condamnation ya limitation ya échec ya blocage ya freinage ya célibat ya stérilité ya instabilité lelo moto na nzambe panda yango tumba yango zikisa yango ebeba prison ya bondoki zika na moto na nzambe prison ya se amai tumba mana moto na nzambe au nom de Jésus Christ. Bien aimé, Jean 10 10 elobini, le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Et là konini babo mela yo en tant que prisonnier. Pour tout monde a prisonnier, soka yé na prison, atala ta ki veste, atala ta ki montre, bijoux, chapeau, sapato, nyonso ana ba longolaka. Ba ko pesa o teni. Oye za ko identifie en tant que prisonnier. Yango zo beta maboko. Ozo senga moto na nzambe. E kende ko tumba teni nyonso yo e identifia kayo na ba prison na bango. E kende ko zikisa. E loko nyonso o ba yiba yo. Ba biloko no bango bakanga. O ba lo bake yaye azawa biloko ne yangwa. E loko nyonso identifia kayo na prison a bondoki. Ne lamba balati sayo. Ne loko identifia kayo e zika na moto na nzambe beta maboko bondela. Au nom de Jésus Christ, moto na nzambe, kende ko tumba, teni nyonso ya ba prisonnier, o balati sanga, o balati sabana nanga, e pela na moto, e zika na moto, na tindi moto na nzambe, e kende ko tumba, teni ya bondoki, prison ya famille, ya tata, ya mama, e ya mamoto, moto kita, e tumba, e lo
biloko nyonso o identifia kanga na ka ténèbre o identifia kabana nanga na ka bendoki na timbi yango eza la photo eza le lamba eza la sapatu eza la biki eza la suki eza la linzaka eza la moto bisika ezwami na prison wana na timbi identification nyonso o moni sakanga na monde ya ténèbre o monde na Job chapitre 42 verset 10. L'Éternel rétablit Job dans son premier état. Loba amen. Parce que mouto azaka abimi na prison. Tout mon akati. Balongo li eteni à prison. Bazongi selye biloko na ye. Bapesi biloko nyo so bakangaki. Yangwana yo na tongo na lelo zo kende ko rekipere. Eloko nyo so yangai. Oye kangama, ezonge langa, na fungoli mbongo nanga, oba kanga na tenebre, na fungoli kontra nanga, ya musala, na fungoli visa, na fungoli voyage, na fungoli opportunité, na récupéré lipamboli nanga, beta maboko bondela, au nom de Jésus Christ, na eko récupéré, oye langai, e kangama na monde tenebre, eza la santé, eza la libala, eza la mabota, eza la voyage, eza la mariage, eza la musala, et à la promotion, na récupérer en go, na combo na yesu, yoli pambeli nanga, yoka mongongo nanga, zonde langa na tango na lelo, kota na nzoto nanga, kota na ndako nanga, na beleli finance, kota na musala nanga, na beleli clientèle, na fungoli musala nanga, e mata, na kende liboso, na pambe la ma, na fungoli bana nanga, ba signe ba kontra, ba mata, ba mona bolamu, au nom de Jésus, yoli pambeli nanga, ya santé, localisé na na tongo na lelo, na yoka malamu, na bika, na kende liboso, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, li pambeli nanga zonga, li pambeli zonga langa, santé, ba opportunité, ba ouverture, visibilité, monte, zonga langa, au nom de Jésus Christ. Oui, ben, oui mon frère et ma sœur, yom tozo landanga na tongo na lelo. Ozo lo bananzambe. Eloko nyonso. Oyo monde ténèbre et décida ki na butu ya lelo contre vi nanga et beba. Po Bible zo lo ba et l'homme fait cesser les ténèbres. Ténèbres sali manèvre, ako sal accident, ako kweya, ako dinda, ako salabou, ako zong sabou. Ozo kende ko bebi sa yango. Programme nyoso bango ba bongi sa ki na tongo na lelo pwe koma na vina yo. E beba. Programme nyoso bango ba bongi sa ki ya mabe. E kome la bana, mobali, mwasi na yo. E beba, beta maboko bondela. Au nom puissant de Jésus Christ, par l'autorité qui m'a été donnée sur la croix, na eko bebi sa, programme nyoso ya bondoki, ya famille ya papa nanga, ya famille ya mama nanga, o ba bongi sa ki, e kome la nga, na journée ya lelo, e beba na kombo na yesu, programme na bango nyoso, ba surprise nyoso désagréable, o tenebre bongi sa ki, pwe kome la, bana nanga, na bebi si yango na tongo na lelo, au nom de Jésus Christ, programme nyoso, ya kole, ya boka uki e tenebe bongisa ki pe koma na musala nanga e beba au nom de Jésus Christ na baby si programme na bango ya enlèvement ya accident ya poison ya kokwea ya kobunga ya kokufa e beba au nom de Jésus Christ. Oui bien aimé, ozo kende ko détruire puissance ya esprit de mort. Puissance y a esprit de mort o bango ba manipulé. Po yo o koufa. Po banana o ba koufa. Po mobali na o a koufa. Po mwasi na yo a koufa. E beba lelo. Ozo panza ba cercueil. Ba catafalque. Ozo panza ba corbillard. Ozo panza même ba sale na bango ba bongisa ki deja ke soki to uti morgue to koya ao. Nyoso ane panjana na moto na nzambe beta maboko bota maboko bendela. Au nom de Jésus. Yo puissance et esprit de mort. Na bebi si yo. Oko zwa nga te. Oko zwa bana na nga te. Na libota na ngo zane sika te. Nga na kokufe la modalite. Na kokufe la mwasite. Na kokufe la bana te. Na kombo na yesu. Na bebi si programme na bino. Obo bongi saki. Na
na kufa na se maladie, na kufa na se pongi, na kufa na émotion, na kufa na tension, et beba! Au nom de Jésus, na baby si, puissance esprit de mort, Nicolas Abana Nanga, Nicolas Moussala Nanga, Nicolas Banzela Nanga, bisoto ko kufate, bisoto ko kundate, bisoto ko le la moutoute, yo puissance esprit de mort, ozana matei, yo kanga malam. Beba na moto na nzambe, moto na nzambe tumba, ba korbiya ya butu, ba serke ya butu, ba katafalke na bango, na ba salo ba bongisaki, na mabulo ba timolaki, ezika na moto, epela na moto, etumba na moto, ekauka na moto, au nom de Jésus Christ. Oui bien aimé, ozo kende ko pambola, journée na yo ya lelo. Journée nanga eza ya lipamboli, ya ouvertir, ya faveur, ya privilège. Bo la mwe lokalizenga. Oh, nyon son zambé a bongi saki. Bible zoloba, il prépare notre pain pendant notre couche. Oh, nyon son zambé a bongi saki na boutou ya lelo. Po yo vivre yango na tongo, benda yango, eko ma réalité. E la tanzoto, beta maboko bondela. Yo lipamboli nanga ya journée ya lelo, lokalizenga. Localiser bana nanga, localiser mobali nanga, nana pambwama, mongo, ozana matoi, yaka na maboko nanga, yaka na poche, na porte-monnaie, na téléphone, na sac, na compte nanga na banque, mongo zala esclave ya maboko nanga, na fungoli clientèle, na fungoli visibilité, na pambwami, ba opportunité localiser nga, ba poste lukanga, ba ouverture, eluka bana nanga, eluka mobali nanga, musala nange mata, Musala nange fungwama, na matae, na pambo la malelo, na telephone nanga, na yamba ba commande, na yamba ba bonne nouvelle, na yamba ba ouverture, bana nanga ba fungwama, bana nanga ba mata, bana nanga ba tombwama, na kombo na Yesu, journée à lelo, eza journée à témoignage, au nom de Jésus Christ. Ozo senga makila na Yesu. Ezipa yo, ezipa lipamboli, ezipa bana, ezipa libota, beta maboko bondela, lipamboli na nzambe, na tongo na lelo, makila na yo, ezipa yango, ebomba biso, eprotege biso, makila na Yesu, sopana na banzela tokoleka, na mituka tokomata, na bambombongo tokosala, na sopi makila na yo na ndako, na bana, na mobali, na biro, na banzela nanga, na bakisi nanga, makila na Yesu, protege lipamboli na zuna tongo na lelo. Amen. Betela le roi de roi maboko. Alléluia. Bien aimé to komi na suka ya prière na biso. Yaya ya mbote to kabwana na sengi na yo achat parcelle. Na eko rappele yo yaya. Achat parcelle. Toza na besoin ya lisungi na yo. Pesa biso $10, pesa biso $100, pesa biso $1000, pesa biso $50,000, pesa biso terrain, pesa biso lopangu pona lokumu ya Jésus-Christ. Bien-aimé tozo tungisa mama kasi bisika tozali. Musala tozo sala bien, mais batu toza na bango incompréhension incompréhension. Lelo ba lo baboy, lobi ba kanga toilette, lobi ba kanga douche, ba iba combo, ba bomba ba cantine na ebisio ezali passi. Mais na lisungi na yonde toko surmonter toko sa musala nzambe na kimia yango wana tia loboko na poche salela biso virement po toluka esika tokende ko servir nzambe kolo Yesu akozanga te ko pambola yo na pesi évangéliste Michel merci o yapona kingai mama katimunga pona kozali pamboli na bino na tongo na lelo bisika azali nzambe a pambola ye merci na yo mama Duni ya miezi, merci mama Vero Mambu, merci papa Pichu Maloyo la kolo Yesu apambola yo, mama Roxane opambola manakombo na Yesu, nzambe apambola bandeko nyonso o tokota kina bango, mama Bibiche Longeme opambola manakombo na Yesu, mama Sonia Sala na pamboli bino, tomona ni bongo na attaque 12h. 11h heure de Kinshasa, pen attaque 22h heure de Kinshasa, kolo eswa kozanga te kopambola bino, na ebongo to suki wana, bye bye!